Cérémonie de la Sainte Seine au plateau de 15 ans. Arrange des tapis. Terminé. Il est déjà 8 heures. Ceux qui n'ont pas de place à l'intérieur ont déjà pris leur nappe ou bagne. Et des pasteurs au cul. Ça va, j'espère. Depuis lundi, nous sommes à Brazzaville. Compte tenu la situation, les troubles qui persistent entre les forces de l'ordre et les miliciens de choléra. Le quartier de Bakongo est bouclé, il y a toujours ratissage. C'est dans cette situation que nous trouvons ici à Brazzaville. Une semaine, on n'a pas bougé de Brazzaville. Les coups de feu ont commencé à retentir depuis mardi 2 novembre jusqu'à ce jour, encore ce tôt matin, très tôt matin, ce dimanche 7 novembre 1983. Yo,
Swabafele di, ke mo aswebola.
Kuizaya lembandwa ndombe do emvuluzi emfomo toyala otoyala zola ya onzo ya kemela emfomo toyala otoyala twa kemela Fala!
Sadi, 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 s
mingi balu sevele mulu fwala bavala kati ba ubabe tingivo basi dikinchona munu keti kati mwane kene ofanta ofanta kundi di mosida sidi unu di tena mene munu keti kati mwane kene ofanta Mosija siti unudike la mene Tuzangi kenzinga Tuhimbila umungundu mwizidi Mwizidi kwa beto Mukwiza tukula mpasi Mwizidi Aleluidi Aleluidi Mwizidi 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 Aleluidi Oh,
ya kulomo lutufili kakinkiene loku tutyangene tala masumu nzayanso lufufa mulo lutubyansi munkienabe mulusolu labe lanaliyi labe tukumuluyanzikila mya ti muhilumukyananaliyabo tamalomo mamanso mumazili matara ta mwa mpevyanlo. Mankwanza wata nza mwa yepewa tata afiri la soma taasi mkimbangu kukamba zelo zele. Tawu jia mtore ina bebe ya kule manduru lo. Tata yu jia mtake ijibe. Waliena. Nage ilabe isio, ila isio, kikeye ando maja mkwewe. Bendawe yuwa wepide papamu mwa tata yu. Ukiwa kungo iji aletani karaba za mbili. Niki ebende ema, ndi abili eno ile ya karaba za mbili. Tawu nja nga ilabe, ngezi obe beye sila umo wa binafu, nantu ya kuta, ta jiri, nebe yu ota afike. Ebyo, opo, upo nja, komsa, belubu, kiripo ya kumbe. Be, ewe, epa aji, epa nesa, ukino webu. Metape ve fumba ki mangisi. Bibi bua li sandoma ba bonki. A san son juru son mo. De a jan son mo. O me o toli o sarabe mo papa. Se po pata. Bebe bi e mo. Tata nzambi. Tato nekle no minu kufole. Tata la yetu van vanze e Brazzaville. Ye mo kutu bisa masa menga ye nitu. Bebe fumo tuzo Kristu. Papa nga tato nako ti bafuwa nako. Kadi. Inga papa tulombele mideo bukansi, satana kwa wakatole lengu. Mkulu zambi sina yandi. Na te unu kiki, mtumukulu za pila mpila. Masumu mambuenu, masumu mampovolo, masumu mandiaturu, mantimbulu, mamoma na watu simini, tomenu mfutu pila. Kansi unu kiaki, ngeye kubemene pasi watulisa nitu wako, jina ya fiolela. Tata niyatete tulombolo watu sila ndevu kile kwa watu sila ndevu katika tunapafuwa nako. Ngeye kuwa kumuna kenda za huwa soro la betu kanda ni ufusu kwa betu tokufusu na nzoni. Kati ngeye kuwa kisana wana talisi ya Lucifer satana. Yani muka kunda tulufo ngeye nzambi kuna zulu muru vanza. Idina ngeese mwane mwanda vila la lakuta gana. Yelo mfana mfutu vo. Iza nwaka. Zali na bato, oyo batali lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soki moto nani akoyamba bokozi na likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te. Achinga bango na maboko apambola bango atiaki maboko likolo na bango. Toyangani awa biso banso liboso na tata nzambe pe liboso ya bato banso pona kopesa bana oyo na tata nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na tata na mama po na likabo euti epe na tata nzambe. Tika ete bakola malamu bana oyo balakisa bango makambo ya bobikisi molimo na bango pe batinda bango tango nyonso epai na nkolo na biso Yesu Kristo oyo ezali ndeko monene na bana. Motuna estika na bino epe na bino baboti. Na kombo na lingomba na nkolo na biso Yesu Kristo. Nazali kotuna bino mibale mibale. Oli boso ya tata nzambe. Eske bondimi ete mwana oyo na bino azali likabo euti na tata nzambe. Pe bokoboko la ye kati na bolingo ba tata nzambe uta bobwana na ye. Tata pe mama, eske bundimi yango? Tata undongo, na yambiyo na lingumba na nkulu na biso Yesu Kristo ya zali mubati ni malamu, na kumbe ya tata mwana pe mulimo sao.
Tika yawe apambola yo pe abatela yo, tika yawe amonisa yo ilongi na yepe apesa yo ngoluna ye, tika yawe abongola ilongi na yepe na yo apesa yo kimia. Mama kanza na yambio na lingumba na kulu na biso Yesu Kristo oya zalimu bate ni malamu na kombi ya tatamu na pemo limo sana. Tika yawe ya pambu na yoko uyu. Sunga bango na mabenyoso ya mokili. Bate la bango pe yomoko penja yebisa bango na bolingu na yope kubiki sama na bomo ikati na kulu na biso Yesu Kristo. Mwana na yo ya bolingu. Mungisila bango isika awa na se peko na
mbonge ya tata mwana pe molimo santo oyo bayaki nsima tosangaki na psaume 81 chapitre verset 8 dinozomi na motoba epuis 82 verset 6 totangaki na exode 20 chapitre 1 à 17 siko tozwa mokanda wa tata nzambe tokotanga mokanda ekomelaki biso mosakoli matayo matthieu chapitre 10 verset tokoanda 38 matayo mokako ya zomi nzela ya tukumisato na sambo kino tukumisato na libwa matthieu chapitre 10 verset 37 à 39 tobanda kotanga na nkombi ya tata mwana pe molimo santo akomema ekuruze na ye te mpona kolanda ngai abongi na ngai o nkombi ya tata mwana pe molimo santo topesameli mwa ntango moke oyo po ete tokoka kotanga pe kososola maemanso okomelaka biso ezali lokola batelegram po ete biso bato tokoka komiyeba ke tozali banzambe ya wana tosengi na yo osalisa biso olongola makanisi ya satana olongola bareflexio ya satana olatisa biso mpenza molato na yo liloba na yo eyingela katikati na mitema na biso sani tomemi lokola papa azobela biso mikolo nyonso ezwa eloko oyo ezali kokota katikati na yango etonda na nkombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Mikanda mosusu batindelaki biso abatokota na matei mokanda mosusu bapesaki biso siko totanga eutaki na boko boko alobi wautwatumwa twasalowa alobi awa topesami mokumba totindami tosala mosala mama mwilo uti na nkamba aye kopesa pe makambo pamba te tolandaka yango te kolo yesu yaka po ete ozala mokonzi ya makambo manso katikati na mokili po ete poso oyo pe mwindo ekoka kosepela pamba te pasi eleki na mokili koral se aye kobakisa na nkembo ya tata nzambe ya solo bakokotisa biso me oyo akokota mpona ifo oyo azali mopetwi soki ozali mopetwi yeba ete ozali deja na passeport mpe na viza na yo na kokota na nkembo ya tata nzambe alobi bandimi oyika mpiko po ete tokoka kosepela ya mayele pamba te mayele ya mokili eza lokola bozoba bololi na biso ya tata nzambe bokoki kotia kimia na katikati ya mokili te pamba te kimia ezali kaka epe na ye moko tata nzambe kolo ezomoli mosantu osalisa biso pamba te mitumba eleki mingi katikati na mokili koreki alobi nzambe na ngai longisanga na etumba monene ezali katikati na mokili nzambe na ngai osalisa ngai pamba te banguna bazingi ngai banguna bazingi ngai soki nalongi te ngai moto nasengi mpe babolimbisi ebele boyo ndenge nini nakoki kolela lisusu epe na yo mpona koka kokota na nkembo ya lola jiteki alobi lelo porte ya nkamba yerusalemu efungwani likonzi monene vala lulendo ebimi eye awa po ete ekoka kopesa biso kimia mingi basekaki alobi a bambwala bakei me mawa epe na ngai pamba te nai moto mwindo nalingi koyokela simoki mbangu te lamuka lamuka po tosenga bolimbisi po ete na ndenge tolataki basaki na biso tokokozwa kimia me moto mwindo zoba alingi koyoka te batata mpe bamama
Donc, on a un temps mobile à consolider la société. Donc, on peut s'en rappeler à la tête et à chapitre de l'introduction. Nous allons à mon aîné Awa et à communion. Et puis, papa, mon côté à voler et à solo. À copier sa vie sur ma tête, Oyo et Kozala. C'est bon, Katika, tu l'as mis dans la vie. Les lots, les conduits mon aîné et outils à Jérusalem et y est Awa. À l'obat qui n'a pas n'a pas que n'a pas tant de Israël, pas l'obat qui n'a Égypte. Mi baleka kwa makotaki. Tangu Yosua amona kite bada Israel bazo kende kitumba baza kukwea. Baza kulunga te. Atali alopia solo basimba ki mubeko na gaite. Mubeko wezara kini iso kibo kie itumba. Bokoti na mboka. Kuhi bate kuzwa tatunga moko te. Me bate ya Yahudi baza nga kate. So kwa zui tunga. Okumona tangu bada Israel wakene subi itumba. Ifo ba kufa. Alo bakosala kontrol. Beaucoup les quotas qui y ont soit soit qui parlent et Israël pense plus de 600 000 à qui est pas mon angomba à bandit pour ça pour tanga les sous sous l'hiver pour attendre Zambé batata on qui pourquoi et puis maintenant sur le bas qui amen pour la condiment et tout signé convention avec que il y a solo tout son gris sous sous pour la datata Zambé pour le monito et le monimo sang et donc les alliés alliance les lots sous sous tout y est awa donc mais là elam. Et il dit va renouveler le contrat. Contrat, n'a pas tant d'ambé. Katanaki, habité Kolo, Naïe, Yaka, Venda, Ouvan, la Katia, Tinangaï. Locataire, Wana, Satana, la Bingaïe, Yoyaka, Ouvan, la Libéla. Et Zaline, il faut être tout pour renouveler le contrat, n'a pas tant d'ambé, Kolo, et Sumori, Mosan. Lélo, ma Katia, Nabiso, et Kei, Nabato, Ouvan, sur la Katia, Tinabible. Oko banda, banda Adam et Ève, Totali, Abel, Noé, Abraham, Moïse, ba prophète et ban son équipe là. Tokamati Kolo Yezu moi l'anzan, na ba apostre réunion son équipe là bas mouvement, so ba salanda qui pour la vie de Jésus Christ. Boye a moli moussant, l'anzan t'arrive papa Simon qui ban. Maman Mouil, n'a pas encore la Jésus Missal. N'a pas réunion sur la Kangama qui n'a tina l'ingomba pour plus de 150 000 morts par vos mamas qui n'a tina et l'ingomba. Ma canisse n'a pas le lot, ma salle pour qu'elle n'ait pas la bango. Tu es la Congo, ma canisse n'a pas le lot, tu es l'équipe monnaie de l'autre qui n'a pas le lot. Où est-ce que tu es là? Sauf ton monnaie batata matouba, ma canisse équipe à papa, au bami Paul. Soko toke, liste zali moulaï, papa Somi, papa Mayunga, batata Mapuya, ba mama Malonda, ba mama Pou, liste zali moulaï. Nandenge bazala ki, ilombe pour la kote, sa la nabiso elongo pour la kote onga lingomba ou sirtu, ou babanda ki bakangama ki ne bakora chambol, konyo kwa mama français, pote lingomba yko ta kuna mokili o tebe, ba sinyaki, ata pa seta misengo, ba mipesa ki. Makani sena biso, ezali matondo mingi tozo kisepe na bango. Kelelo bazali ya baze kotala, mokonzi ya kula albandi ya wabango pe baye, eta major mobimba kona kotala, eske nyoso wa kuluma na biso, e kokota kata na mitema na biso. Totanga ki, ya solo, somme de David. Na somme de David, 81, 21 à 86, Totanga kini, alobi, biso tozali, banzambe. Pamba temi, yitolo baka, ah, dimi balo baka, bapapa bazali banzambe, etc. Et koma maki. Ke, ngayi na yope, tozali banzambe, pamba te, tata na biso, nzambe. Okoki komona te, puku, ake da kogota, ibata. Okoki komona te, ndenge nini, kolo yezu mwana nzambe, ake da kukufe la puku, ake da kukufe la nzete. Nzambe mwa na nzambe uti na kukunji na ye, akitia wanase, babakise negulusu. Po kaka abiki sa kuku beba nyawo, te. Nzambe aye usiku ya bana na ye banani, banzambe. Tata nzambe alohibo ye. Soko toke na mibeko, mibeko yoso zomi. Tokozwa moko. Tosa tatana mama na yoko ite mikolo na yomi
ya ebele katikati na mokili oyo nzambe apesi na yo. Na tongo ya lelo na emite mingi bazali ba marie nani apesaki mobali na embote to mwasi na embote. Na tongo ya lelo tozali bana ebele awa nani alobaki papa bonjour ubie mama bonjour. Même dans tout le babanda janvier psychoïe, on y fait sa réponse. Balaponi, on le dit à maman, bonjour. Ou bien à papa, bonjour. Oui, ou disant. L'année à tout le babanda, ah, mais la dernière jeune garçon, maman a aussi repassé de la main à tata. Et maman, fait ça dans le pantalon, tata n'a repassé. N'a pas la garde. N'a pas la permission à maman, maman, il a dit qu'il a la talanga, il a dit qu'il a la bakongo, il a dit qu'il a la. La plateau de 15 ans, pour permettre qu'il y ait une permission. Nani Katika Tradisovana, Sosi Tovandi Bour, Ovandi si Satana Mama, Mama et Tata Yelisana Mongaï, Toutakiwa, Klan Abiso Nini, Natango Yakala, et le connu de Saraki Kebabenga Biso Balari, et le connu de Babenga Saraki Kebabenga Biso Nazari Muteke, et Utakiwa, Autakiwa, histoire Yabiso. Nani ya sala kango, nani ya sala tuni baparan, nani yo ya kuki ku remplacer lelo tatana mama na ye ke mopaya ye, ala a presente ye, tribu na ye. Omoni eshe ki toze na, soki tatana mama upe sakata mbo tete, nandako oyebi ya sa, kuna bo utite. Ok, na poto tye ke, je si kongole, kongo ibata ki begini, nani ya ki ubi kujui kongo, histoire meme ya kongo oyebi te. Histoire à tata na maman n'a pas évité. Comment voulez-vous que Sikoyo, Oya moto sa tata pasteur, tata longue à mon yanzembo, ou bien auto sa ba surveillant, ou bien auto sa batonio sur la zé katikate à Lingomba, auto sa professeur, auto sa policier na balabala. Pambate, depuis la base, éducation et zangi. Au moins, Siko Tokomi na passe. Pambate, to zangi, kozwa éducation, va partir de la base. Mama azali wana, tata azali wana. Soko bazali ko regrette na motema. Ah, mwana oyo azali bo. Soki ngai moto na bota kie, ezali mal chance. Koluka mal chance esika mosusu te. Ah, yo sambela ka kona bandoki ko na basi babali yo. Omoni dingomba la mbele zifa. No, mal chance uti na ndako. Tuna ye moko. Eske boto se zali na ndako? O na sali pe, mije na sali bak na suite. Oyebi pourko suite? Kontrole d'abord. Yo na ba tata na mama. Entente zali. L'entente, Oyokani na Katianda. Tata Zambia a l'obin abisso, y a Zali Nzambe. Nzambe est Zali Lokoni, et Zali Esprit de Lokoni. Nzambe, Dieu, God, Nzambe Mpungu, Bakombo est Zali Bele. Nanga yebi nature, à quoi vous définir le quoi va être français, nature à Tata Zambé. A Bandiawa, à Soukia. Pouvoir naye Bandiawa et Soukia. Moyenté, Pambate, Azali un être suprême. Moyentoye, Baye, Zali, te Pambate. Et le cousin, ni les autres, barrage, Katika, que la bistou, la tata Zambé, Masumo. Masumo, papa, Zé, quoi, côté, les mains, pour le bami, colonne, ça, c'est le bas, Masumo. Tu peux savoir que papa, pour maman, ça, Mokonzi, ami, Beko.
Les gens qui ont invité dans le palais, mais ils ont tenu des villes exigées. Pourquoi présenter l'invitation? Voilà, j'ai été invité par le président de la République. Ok, le protocole. Quand vous ouvrez la porte, le protocole dit d'accord, vous avez été invité, mais vous êtes tenu, mon coup débrayé. Tu n'entres pas. Le coup, la vie se va dire. Dans les qui m'ont dit, c'est que j'ai tenu dans les lignes. Ah, on te l'a dit, oui. Est-ce que la police, on te l'a dit, c'est que donc, pour le baptême, je suis invité. Est-ce que, au concours, t'es dit aux alliés, il y a aux alliés, moi, un mari, là, Joseph. Pour Bibengi, aux alliés, Zambé. Il y a moins de gros combien là. Pour les alliés, mais, les alliés, là, Jean 10, 33, ils étaient comme un solo, puis ils ont tout le temps, quand ils ont mangé, ils ont tout le temps, quand ils ont mangé, Jean 10, 33, lui-même. Mais là, mon candidat, oui. Yé Azali n'a pas qu'à ce qu'on est moto, il dit autant quand même le nombre de soutiens moto moko moko, aïe dit nombre. Aïe dit Makarisinabiso, il dit 5 milliards, 6 milliards de votre mokili, aux aïe qu'on gagne ça, aïe dit. Il dit quand même le yo, Azali pour ça, il yo, avant il kama, il soit yo. Tout ce qu'il a pour nous, il dit quand même d'attendre en bas à toi, tu es dit. La tour va bien, il y a un peu de temps à permettre à la délégation de papa pour les canadiens, de l'Angela, madame. Voyez-vous, vous êtes dans Lyon. À qui dit, vous êtes dans l'Italie, Lyon, vous êtes pour aller, pas pour Tani. Il y a quoi, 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 mais tant qu'on a pensé à la A, la personne y est bâti. Pas bâti, y est à temps, Antoine. Nous avons besoin d'un téléphone, des alaki. Pourquoi fixe visible et sauta quitte. Mais ce que ça a gagné, il y a eu, ma somme est tombée. Après, ah, téléphone est tombé. Non, ils ont dit que vous brouillez. Ah, là, on a déjà pour l'habilité, pour qui vous êtes. Voilà les pouvoirs. Talent, vous voyez, pour l'Andaï Makambo. Il n'était pas politicien, alors qu'il m'a fait ma déclaration. Jamais. Ni contre l'Europe, de femmes battées, qui peut coloniser, ni contre les salaires. Et là, comment vous êtes. Femmes battées, puissance spirituelle. Ce sont pas bonnes niveaux. Mais là, on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a prophète total. Quand ils ont dit, Yohan y a yé, a habité, n'a pas de la bamboute, a pas de la zamba pour les enfants de la zoe, par le démo traligoma. Quand ils ont dit, Naï n'a yé moi la moto. Ah, pour les pas de la zamba, Naïa, ah, bonjour, Samoni, n'a pas la boule à l'autre, oh, pour les sous certains gourmands. Azali camarade et collecteur d'impôts, et il y a eu le valet la période de camarade et maman pensée. Donc la française qui est venue, les qui n'a dit qu'on a battu ma vie, n'a dit qu'on a battu ma la montée. Et pour ça, l'anglais qui a battu la montée à ma vie, à sa malam. Zakaï, Zakaï a battu la cité, pour les Zolvaki qui t'a, n'a pas dit à la table n'a pas pour que l'aignoso, Basiliki, qu'on a pas passé à la Zakaï. Voyez pour les Basiliki. Satana, Saraka, n'yon so, pour tous en avoir paix. Azo akabiso pona lisumu. Soko sumu kite, akoswa yote. Soko sumu kite, ata fami na yo bakukiko loka yote. Afamba loka yo, afamba salo likambo, ifuba silikisa yo. Ubie basa liso lisumu. Ubie bati na yo, sheri, wana ndeko mitro. Eko mise fasili. Oke, sata nasujiso na ntila yamu. Omuzumi makamu mbali, mazara wa mwazi. Moto akoko isa yo, ifaza na kelke, azara muzikisye majisye ndoki. Kwete, alomu la katikati na yo, bonzambi, okumi wananda wanzada, ah, shenfe pa, ilo kapambe, salikona, okumi kuluba miluba luba. Epi bato wana, soko, tomofanda akuru yi nseme, na puu kwa tokola kisabino bani, kulisisela bino wakonte na liya banivro. Oyo komona moto, bato bako isa kamiso tulinga kapango. Mingi babara nina, mami wata, nguma, nyoka, miloko nyoso ya mabe wana, mais au commun, un jeune homme, cravate ou bien écharpe, ou bien jeune fille qui tombe. Mais au pire, quand on a eu, c'est quoi au communami? Il y a un mot comme diable, ou mami, ou à ta, ou comme mignon, ou comme libata. Pas maté, bambo, on a un pouvoir, il faut que ça soit un bon mot. Il faut que ça soit un peu comme un ami, qui est laquelle. Au bas, on va faire un peu comme ça. Il y a un mot, au sali, il y a un mot, il y a un mot. Quand les gens qui ont un mot, il y a un mot. Bah, Saint Pétre, bah, Daniel, bah, tous les prophètes, tout le monde, tout le monde. Comme moi, ma église, il y a un mot. Kole yezu tamwa yaki na zaki na mboka na ye, sinagoga za kusambila shaki samidi ezali wana, na Kapernaum. Kole yezu azaki na ye, selibate. Kole yezu azaki meme na ndakote. Azaki ufana na ndako ya Saint-Pierre. Ndako ya Saint-Pierre ezali wana. Azaki meme na ndakote.
samedi aza koteya mpona ki asalaki lelo komoko te bayiliye mpona ki likambo nini ya mabe asalaki ake na tempelo bapigeon apanzi baza koteka pigeon okoyasi ezaki pigeon ordinaire mabe elekaki mingi yango wana okomona mangomba a le christianisme kuna eza bandaki christianisme te ye ntango akomaki azalaki kaka azalaki le judaïsme même le kimbangisme ezali morel moto abisaki kongo prophète simon kimbango prophète nenkamba sozalaki baintellectuel te morel na son rapport ya 11 mai o luterien bangomba nyonso biso bato topesaka kongo me tata nzambe atindaka kaka moto atindi daniel atindi nehemi atindi moto apesaka kongo ya lingomba te atindaka quelle mission kobongola bapatano bakoma bandimi 1.3 esi toko kozala fierté simon kimbangwa na biso bakimbangise d'accord mais soki nazai kosala makambo simon kimbangwa atindaki te bapapu mwambaza atindaki te je ne suis pas kimbangiste nazai na ngai kimbangiste te donc nalela na ngai ce n'est pas parce que nazai na vere blanc je suis kimbangiste ke simon kimbangwa ayaki kaka na bato balobaka nazai bakimbangise non ezali kongo morel apesaki soko morel baflama apesaka kongo te be tata simon kimbangwa azosala mosala na ye kongo te kaka mpona nini biso nyonso bandimi donc tous en a patience patience ekopesa biso pouvoir babele ya sika ekotongama yango ngai na toze kotongama na kati wana pamba te tozokanisaki mokili oyo ezali kaka ndenge oyo moto azali na pouvoir epapa alobaki alobi malamu tobongola meme bandoki bakoma mondimi mosala apesi biso yango wana tata malundu azali awa dirigea mampa oyebi ata na lakisi te rébellion ekoti na lisala naokenda noki pamba te etikali quelques minutes ntango ekoti na lisala boyokanano wana boyokanano malamu nadiri makambo mibekoko eza kosuwa soko lobi mibekoko eza kosuwaka kayambolako tikana tokotala histoire mosusu barebel bakoti na lisala ye aboyi kotika ndama nzambe ntango wana tata balulu amoni na papa mbanza te papa mbanza amoni na mosusu tata balulu te bangombale azali amoni papa avandi tata balulu avandi ntango wana bamonani te nayebonisa bino makambo ya bango mibale ntango akoti batangi tablo église de jésus christ sur la terre par le prophète simon kimbango barebel aoyi prophète simon kimbango amien donc simon kimbango ndeko ya kasabuku elingi koloba nini simon kimbango aza mokongo lokola kasabuku aza kobotisa barebel azali mokongo donc il faut pas boma tata malulu pamba te azali moto ya kasabuku alors que l'église kimbangise ça n'a rien à faire avec kasabuku avec yaba omoni ke makambo oyo ya midondo ya baparti ezokotisa biso mpe midondo tata malulu ye oyo après meme lelo likolo tozali kokotuna ye oyo nzambe azali te basoda mibale alobi seke il faut toboma yo oyo mosusu alobi tika tokoboma ye lobi nazokenda noki ale apusi ekona soko moni basoda balobi kenda liboso elingi koloba oyo ayusi ntango apusi ye bo tata malulu yafandi wana amoni malulu mosusu atelemi bakomi de donc amoni nzoto na ye oyo bali kobeta masasi ntango soda nazwi monduki alingi kobeta masasi soda mosusu apekisaki oyo ya rebel abeti liboko na kano masasi eleki likolo ntango masasi eleki likolo malulu akufi te amoni kaka mbala moko azongi akomi malulu moko mpona koyebisa bino ke molimo ya biso elingaka kokufa te nakei noki abalobi oyo mosusu alobi tolobaki tokoboma ye lobi kenda kovanda na ndako na nazambe tata balulu yake kovanda yeba priere ya ndenge nini wana tata nzambe japlika yao nazaka aliki kokufa oyebi ne azalingala jambie ebe asambeli dok mwaete ye moto olati kokufa ko amona kaka mwambanza ye ye azali awa tata malulu papa pe ye wana mwambanza aza na nkamba azotina tata nzola mezo pesa kwanga na bapapaoti braza ndenge nini mwambanza akei auti nkamba akei kososeku ya tata malulu papa malulu ye oyo papa mwambanza ye oyo sokokutia bamwibale moti na bango etai papa mbanza alobi na yo bima noki okenda soki ovandi afilobi okokufa ale bima zelona kota na yo nazamba bakomona yo te tata malulu abimi ntango abimi amoni balebe alobi te soki naleki bo bakobomangai azongi na ndako akwidi
Papa,
ye moto ya kisi mwasa gobele papa lobi oh non bengu kate papa suivi ya lobi non abari une fois deux fois trois fois mwasa nandwa la moto oyo tozaina ya kufi nao papa kumwangana lewa batoria wa miracle ya kwani siko tozo kuketa wapi alobi na biso ye moto anregistraka biso aye awa e moto mokili mobimba biso te tozwaka lobi il est à l'Isaïroi. Ou bien, la base est ami, à Tani Moussingong. Non! Papa, pour moi, je suis là, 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 ah, tu sais pour où il a fait. Batata pe ba maman, malam tomi pe tola. Si quoi tu es pour renouveler l'alliance, na biso, tu sais ici. Na communion, ou tu sais pour soi, si quoi. Et n'y a pas le bas, tu katane, tu katane, donc, tu katane, tu katane, tu bébé ici, si quoi tu n'y a pas le bas, tu n'y a pas le bas, tu n'y a pas le bas, tu n'y a pas le bas. Na mokana zambi totangi ya lobi, soke olingi ngayi, mema kuluzu na yo, landa ngayi. Eske ngayi na yo tomeni kuluzu? Papa ayaki ya matankatu. Pona nini andimake kuluzu ya kubungu la biso toko mabandimi? Ili ya 2 ans azaraki yao. Ba papa kwaje boni basari yao. Papa simo kimbangu azari na moloko. Kombie de fwa azari kote yao. Boze hivi istuwa na nyosu zari yao. Bosiko yo. Nyon soana to sali. Moto na moto a sali mosa la monnaie. Ou a sa kopesa 50 francs. Sona mo kilo yo. Tosa kola peto sala na solo. Yen te sali na mo kolo moko. Maso ma po pa ni ma po. Solo boca si buon giambè.
ngai ye pa mokili oyo deja di mokili ya nzambe mokonzi asalaka mpe apesaka yo yango kokokoka kozala mokonzi ya biso pasi yo moto okomi awa ose kokongoli biloba ya nzambe na yo komikomisimo mungu ya biloko iye kokoka mikozala nde mokonzi nondeko na ngai yeba mokili oyo ezali mokili ya nzambe mokonzi asalaka mpe apesaka yo yango kozala mokonzi ya biso kasi yo moto lokomi awa ose kokongoli biloba ya nzambe na yo komikomisi mobumbu ya biloko iye yokokaki kozala nde mokonzi biloko biso asalaka nzambe
fina kumwa tata mwana fili musandu kumwa tata e mwana eli musandu. Sokite bana bayo bako sila na mabunga ya munguna satana. Papa Fumambanza, mwana wanzambe, mpe mkolo wabiso. Kanisa pasi umona kana ekuluzu. Makila mayo matalo masopanaka. Poete nyoso wana kukakolukoloko solo indo.
ozongisa yango na kati ya ndako na yo. Papa, pesa biso bobangi bwa bino, bososoli, mayele ya boyeba bino, posa ya mokili etambwisa biso te, kaki totambola na lolenge ya bana ya Nzambe. Ete tolakisa na baye bazali kotala biso, ete tozali ya solo bana ba moyi. Lolenge ezali posa ya yo kolo wa biso. Papa, biso ba surveillant ba yo, pasi na biso obosani yango te. Kotisela biso ba oyo, kotiaka elembo. Ba kota, ba oyo ya solo solo. Po ete tosala mosala mwa yo. Pesa bakondi ba biso balingomba ya Tata Molimo Monsanto mayele ya mosala. Bolingo ya bonzambe bakoka kotambolisa biso lolenge ebungi lino. Mikolo na biso, kanisa bandimi ba yo nyonso na etando monene ya Congo. Totondi na bampasi ya ndenge na ndenge, maladi, makila kosopana mokolo na mokolo. Batata, na misala bozwi ya malonga ezali te. Bamama, na mwa biloko bakotekaka, litomba ya solo ezali soki moke te. Bilenge, bilenge oyo oti motema, tozali ntango nyonso konyokwama na Satana. Na bakelasi bana bazali na mayele te. Bakondi ba biso ba mokili mpe kobosa na bango te, bakoka koyokana. Papa, papa, papa Mfumambanda, mokondi ya kimia, ndenge ekomama na mokanda mwa Tata Nzambe, na Yesaya mokabo ya 50 na libwa na nzela ya mbongo. Loboko na Yawe ezali mokuse te, mpo ezanga kobikisa. Itoyi na ye mpe ekangama te, ete eyoka te. Toleli, songisela biso eyano, mpo kimia ekotala mosili kwa biso. Mpo na kosilisa, biso bana ba yo, tokolatisa yo ruban to singa oyo mpo na kokanisela biso ntango nyonso. République du Congo, tolongwa lisusu na motema na yo te. Totikala libela bana ba yo. Mokomo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Papa Mwambaza oye! Oye! Papa Mfumambanza oye! Oye! Papa Mfumambanza oye! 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 Espoir du monde nous sortirait le coup! Directement, si vous voulez qu'on ait la décoration, pas la position.